De Banza London TV. Kaka ndo bali kambo temps. So temps na otato forcer epesa te. Maestro Hero, tout le monde le sait qu'il a baisse. Avant on franchir, que bon oyo ça répétition local héritier Watanabe. Faut pas Comme ça, Omba, moi je le trouvais, j'en ai mon garçon mon sage. So les abongo, c'est ka sage te. Chaîne oyo zo sala ezaka to longo mo ba to liaka te. Papa na utata pandole toboka. Eh biso utana mama biso baluba ba papa babotisa na baboti na banani basala bote obala atikaka bobati bawario na place que bakota na polémique aleki aleki bapesa nde Fally makasi asaute baéchelle mpo ye bazwa nde ya diamant wana mpo yango nde bazangi. De Banza London TV. Je vais parler pour la dynastie, hein, ya Ferre Gola. Congolais aka motema mabe. Ah, so omba longe parce que aza nzembo te. So eza bongo, azonga bapesa nzembo kasi. Est-ce que Kofi bapesi nzembo? Kasi eza non, so ezaka alongwe na ye parce que aza nzembo te. Azonga bapesa nzembo. Parce qu'il fallait vernis noir. En tout cas, likambo wana esili nano te. Tokoka mais il faut aya ko expliquer biso c'était quoi la communication. De Banza London TV avec Debrino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, que la lumière soit la lumière fille, grâce à la lumière nde que bino bandeko bozondanga partout dans le monde, bos occasion ou bako kolandanga 5 sur 5 na chaîne na bino Demel Original TV. Mona mosala Nazer Sif azalaka toujours wana très présent mpona kopesa bino baactualité na temps réel. Voilà, grâce à l'actualité nde esalaka ke ngai na ya lisusu liboso na bino na baetando ayike mpo tosolola yango, po retenir quelque chose par rapport ya passage na ngai na mokolo ya lelo. Je suis avec l'une de mes concerts oyo tokokumbela vraiment masolo ya mokolo ya lelo na ye. Tabita aza mopanzi na ngai na nsima caméra, namoni bongo Denis Merveille. Elo tokobetela, surtout tokotikala mpena wana na baactualité musicale. Tobeta masolo ya dynastie, tobeta masolo ya Maître Gims na Fally Ipupa Aigle, sur ekomi na niveau nini, et pourquoi pas tosimba baleza côté oyo eza kaka masolo ya musique. Denis Merveille, soki eza même langage nano okofongola champ, bandeko baza na biso partout dans le monde bamona ma concert oyo na recevoir na mokolo ya lelo. Tabita, bonjour et bienvenue. Bonjour mon frère, bienvenue et bonjour aussi à tous nos téléspectateurs One Nefso partout dans le monde. Merci de vous abonner massivement, de liker, de laisser vos suggestions, vos remarques. Voilà. Merci beaucoup, nasepeli koyamba na mokolo ya lelo. Merci pour honorer invitation na nga. Ouais, le plaisir est partagé. Eh, nga pe na besoin de makasi tina boya. Tina boya. Merci beaucoup Tabita. Tokota mamo na vif des sujets. Et lelo actualité eza dominante. Lelo komi totala bamédia, tomona Maître Gims abimisi disque d'or na ye, abimisi disque de diamant. Côté mpe bato afali balobi Maître Gims aleki Fally. D'abord nazonga nsima mpo nameka mpe koexpliquer brièvement comment dossier yango ebandaki. Et Maître Gims alekaki na média, alobaki au nom ya famille na ye, abi famille na ngai eza sacré, famille na ngai ezomérite barespect ata trop fort bapesaka ngai. Donc mosala nasalaka eza mpona nourrir mwasi na ngai na bana na ngai. Ye azalaki na vrai estomac ya komona bana Fally baleki na média mpo baréclame absence ya papa na bango, badevoir ya papa na bango azokoka kosala yango te. Maître Gims mpe alobaki esite ekoma motu te. E tolamuki un bon matin, tomoni bawario bakomi bamoko takini Maître Gims. Maître Gims akoloba bongo mpo ya nini? Après tout, Fally kuta aleki ye. Voilà, réflexion na yo par rapport ya les deux côtés, ndenge oyoki kota Maître Gims, Fally kuta alobi te, mais bawario oyo baye bakoti makambo yango kofinga Maître Gims. Oh, mais le Warrior parle de la part de Fally. Le Warrior, c'est baza ba ba Fally amitié. Maître Gims à la base ata tangi na ye komba mutu te. Ezalaka neti clash. Asimbi atiki nde groupe lokolo alobaka. Asimbi atiki ti nde balobaka. Donc voilà. Ata tangi komba mutu te, alobi yango sagement, intellectualisme que savoir que azoloba na Fally. Elobi nanga ta te, elobi nanga ta Maître Gims babi eh d'abord na Égypte avo bima ti. Hein? Moi je trouve mal bana balali nzala, yo okelesa bata este tosala ndeni ata bawario bango bolinga yango te, hein? Donc je nourris d'abord chez moi, ma maison, c'est au calme, et après nini okoki kosomba baambulance mpona bata este basala bongo ti. Eh, siko donc bana na bamoni ayeke mosusu baluki na ndenge ya kobenga ya téléphone, ça pas marché. Lokola bana bapoto bakenda nyonso surtout na YouTube, bayaka nyonso surtout na média mo bakomisa média lokola. Palais de la justice, biso mpe tosani, biso mpe todoti bato na bamarto, tozojuge bango, tozopesa motu na moto etumbu ne. Gims, oui, bien sûr, atangaki koma motu te, mataga efali là, c'est vrai, oui, parce que Fally, c'est aza star, donc bato comprendre que message wana ezalaki nango ya Fally. Donc voilà. Mais si c'était le cas, Maître Gims aza star monene, Fally mpe aza star, pourquoi pas soki azali na mposa atakine Fally, atakine be en face olo eleka na média? Oh non, mais non, Maître Gims a répondre par rapport à question baposaki ye. Bawario nde bazala mwa pressé, mwa soso. Ok, faut bazonga siko pa genre ya question baposaki ye mpo ekita ntina niveau que asimba na famille, parce que Gims abi que sa famille eza sacré, respect bapesi, fo ya famille eza fois 3. Normalement, ce qu'il est aujourd'hui, abimi na papa, abimi na mama, abimi na bandeko, c'est ça qui a constitué la famille Gims, la famille Djuna, si vous voulez. Sikoyo oyebisa ngai, faut babomona question ezalaki posé ndenge nini po pas répondre bongo. Donc voilà. Est-ce que bawario baza na raison ya korecadrer Maître Gims en disant que Fally aleki Maître Gims, makambo Fally asala, Maître Gims moto asala yango te? Entre autres, batangi Martyr, 80 000 places oyo Maître Gims no abeta. Bon, ça dépend, c'est en combien de places? À 60 000. Oh mais non, c'est pas. Est-ce que tu pensais que si Maître Gims pas aki ndenge Kongo bende ekendele, ye mpe alinga abetaka Martyr yango? Parce que Ferre Gola po abeta Martyr, Héritier Watana abeta Martyr, bato ebele baolinga abeta. Oh, pasteur Kisiami na uta abeta Martyr, atondi soso bala combien de photos? Prêche abeta te. Kasi bon te, tozokende nde bobali bakende na ndenge na terme de plein e badeni lesi basonika futa, basala yango nombre de fois, sonika futa, batondisa Martyr balebala ebele, basoki fille de Sara 1, fille de Sara 2, etondatonda. Siko soki azalaki na casquette ya artiste profane, tonga tokende yango ndenge nini? Donc parce que eza juste parce que Gims azo évoluer ailleurs, parce que Gims aussi azalaki, ah, aujourd'hui Martyr eza lokwa défi, faut mission nyonso congolais relever na ndenge bamomo okende yango, parce qu'on a vu Koffi Olomide jouer le stade de Martyr, bah, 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 surtout JB, Wera, bango mpe baye na temps na bango bomobeta béton. So mpe Gims ano évolue, ah, Gims mpe alinga béton, mpe alinga atondisa yango mpe kaka, alinga atondisa yango mpe kaka, parce que soki 60 000 personnes, 80 000 personnes, comme eza combien de personnes oyo bamanke wana na savoir ya Gims, oui, peu ou beaucoup, mais na savoir ya Gims, alinga atondisa yango mpe kaka. Mais quand ye moko Gims alobaki stade de Martyr, afélicitaki Fally, apréparé yango pendant soki 3 ou 4 mois, mais akokisi ti koremplir stade wana. Mais soki ezalaka ye Gims mpona tondisa stade wana, opesa préparation wana ata ba 3 à 4 ans. Papa, préparation ya ndenge Gims azo évoluer mo mundele moko boye, hein? Préparation mundele na congolais nde moko te. Tomoni l'artiste Ferre Gola obeta le 24 Martyr na ye, bato so babi ebandi retard, ebandi avant, mais biso na niveau na biso moko congoli te nde ekenda. Biso libala koza samedi, tokosoba mpe biloko mpe jeudi, vendredi tobali mpe feti mpe plein. Eh, biso, ce sont les Africains. Siko Gims ala moko manager bamindele, fo mlomo baboye, faut salon, plutôt la salle ou, si vous voulez, le stade, faut caler 2 ans avant ou après mo biloko nyonso to wana. Donc omona un peu siko biso ekenda nango bongo te, toza na différence eza te, parce que Gims a dit que stade elingi ozwa ye 3 ans nde Gims aza performant te, que fallait aleki na force. Non, non, ce n'est pas ça. Disant que nde baloba Gims aleki Fally, opinion nango par rapport ya langage na bango? Te, nga na c'est ça, c'est ça, c'est un faux débat. Po bato, mutu na mutu ana force na ye. La preuve, Gims obimisa baplatine na ye, c'est eza défi soki Fally mpe fabimisa ye nyonso bongo. Mais comment que bongo, c'est comme tindika tia kale pour Maître Gims. Après bawario balobi Fally kuta alobi te, tomoni mama Maître Gims abimisi ti disque de diamant na ye, alakisi na mida ye na Alors c'est eza bon, c'est que Fally faut travailler dur, azwa mpe disque de diamant, parce qu'il y a défi. Il y a des critères, il y a des critères, il faut fallait remplir. Exactement. Moi, je sors ce que toi, tu n'en as pas. Il faut travailler pour atteindre un gars. C'est comme si moi, j'ai déjà un niveau. Il faut travailler pour mon niveau. Là. Ok, c'est bon. Fallait un disque d'or certifié, na SNEP, Gims de même. Parce que si on dit en diamant, ce qui est dans le lobby. C'est qu'il fallait pas travailler. Bah, on a place que bah, compte la polémique. Allez, allez, bah, pesa ne fallait makasi. A sauter ba échelle. Pour pas besoin de diamant, pour y avoir bazangi. C'est que par là, il n'y a pas maté, il n'y a pas copie. Et Gims, ça donne un niveau. Moto wana force na ye, force à chaîne eza force à Kin Tendance officielle télévision te. À chacun sa force, chacun sa façon de faire. Aujourd'hui, Kinshasa est bibitisé, la chanson bibi partout, okende oyoka ngai miso, oyoka nzembo ya Gims te. Peut-être que so mpoke na Maroc, oyoka bibi te, oyoka nzembo ya Gims. Voilà. Voilà, so poki kote moko ya Kinshasa, soki esika moko oyoka bizorbi ya Ferre. Moto na moto ana force na ye. Le problème avec nous le Congolais, to na posa ke Bagaulois bakoma Bawarrior, faut moto moto agarde bande. Yo continue opesaka makasi na mutu na yo, acontinue omata na place, baota na polémique, parce que polémique efaire reculer bato. Voilà. Oza contre bapolémique ya musicien? Papa, eza soni komona ke Gims, oui, Congolais d'abord de base, hein, de père et de mère, maman no, papa no so mpe Congolais, nde balobaka. Fally mpe de, mais ce que towela nini? Kasi towela nini? Bato so bakoma yebi jusqu'à la Fally n'avait jamais eu l'adversaire de sa taille, c'est Gims. Est-ce que vous êtes vraiment sûr? Vous êtes vraiment sûr de ce moment? Bato bato baoloba, c'est que bolongo lisusu nini ezalaka Fally na Ferre, botosu Fally na maître Gims. Bato Fally baloba Fally, Fally aleka Ferre mosika. Ah, eza problème te, mais elo mpe bizorbi eye ezobeta, esala mpe rage. Yo na biso force mutu na mutu ana force ne. Siko so bosali bongo, botia siko Dadju wapi? Donc Dadju siko naza fa pona na yaya na yo, na ki camarade, na pire vie na yo, oponi nani? Boboma nde, boboma nde Dadju, parce que Dadju c'est pas qu'est-ce qu'il va faire maintenant. Dadju sait pas qu'est-ce qu'il va faire. Il est au milieu de son frère du sang et son frère fraternel na ndenge ya na ndenge ya Congo, na ndenge ya mosala. Vie na ye mo abengelaki animateur oyo na brigade Sarbati, kende asatiaka mpe mosiko bate na okota ndenge nini. Mais entre amis et frères, le choix est clair. Mais le choix est clair, le son po vie Juna na kolanda Dadju. Lokola noke bandeko mosusu balobi babi vrai Juna nakota makambo oyo, afanisa bango mibale, baboma moto, batia mpe makambo yango eleka. Ekomaka se basimbi Fally, bato baye maître Gims aoya ye moko koto baware bozoyebele. Te, o Gims mpa na fan na ye, seulement que bango baa na kombo ne te. Gims esifiki apesaka kombo wala team de Gims. Gims tala yo osaka na bela nzembo ya bela wana, tala ndenge wana, barecherche bavoix, barecherche bason, moto azombela, moto ayela biso opéra. Tozalaka na Ferre Gola, Gims ayela biso opéra. Aujourd'hui nous sommes très fiers de Gims, de savoir que toza na Gims moko congolais et bato ebele bazotinda, baotinda bamail mpo Gims basala na Gims featuring, de savoir que c'est un Congolais, eza fierté, eza honneur, eza honneur ko. Oh papa, Gims aza moke te na mboka oyo. Tokepe tozonga ti Gims aza na bafani te neti so babana biso batanga l'école belge, babana bayoka nde bamiziki bango, bawesh, bagims wana wani bayoka. Merci beaucoup. Toclore na dossier ya Gims na Fally et tobeta masolo ya Omba. Omba quitté Quartier Latin. Koffi Olomide aza na batournoi na Europe, mais ye atikaki okite na nsima directement, mbala moko akomi ni warrior, ayepa Fally. Ah, me nga na basource mo babi moto apusaki Omba ayemba nzembo afali na plateau eza Frank Stemai. Nayebi te soki nazwi mwa source moko, babi ye alingaki na ayemba yango te, eza Frank Stemai nde ayebisaki eyemba bawayo, bawayo bakotia poids po mikolo babi loso liamaka na pondu jusqu'à po ayemba nzembo wana. Omba fo ayemba ta nzembo avie redi azokulaka mpa minzembo afali. Mais oyebi teke na misiki ekenda bongo, donc place nazali, place oyo biso tozala mwa rivalité, fo nakende kuna. Po bayamba Omba. Moi je le trouvais jamais omoni garçon mo sage. Soki eza bongo, asekaka sage te. Chaîne oyo ozosala eza kaka tolongo mo bandima toliaka te. Papa na uta ata pandola etoboka, obimisi na salita ndako nyonso. Mbamo ezala bongo te, de peur que esika mpe Omba okende kuna mpo alempa bango, apakola bo mafuta kuna mpe so esimbi te, obimisa mpe kaka salita ndako ya bato. Omoni, ata mpona fierté na ye moko d'abord, mpona fierté moto ofandi biso mpe ata plus de 100 ans wana, orespecte mpe ata Kofi yango te. Mais biso mo toyebi teke eza bongo. Lelo bamusicien ya Quartier Latin bakoma kodéplorer comportement les grands Mopao. Les grands Mopao akoma soki voyage bakendaka na Cindy, c'est comme si Quartier Latin etikaka ya bango mibale. Mais Omba, plus de 15 ans asala na Quartier Latin, azo espace ya kosala chante concert o poto, contrat moko fa azwi, amemaka ye te. Or ke mosala yango wana efalela wana sur ce akoki kose révolter na bandenge nyonso. Il y a de ces vocales oyo eza plus que banzembo, nayebi bato mosusu ba Chant ezalaka ya motu, oyembeli mutu, mais seulement bapesi yo mbongo, vocal, mbongo vocal na chèque okanaka te. Donc Omba so, ah, so Omba longe parce que aza nzembo te. So eza bongo, azonga bapesa nzembo kasi. Est-ce que Kofi bapesi nzembo? Kasi eza non, so ezaka alongwe na ye parce que aza nzembo te, azonga bapesa nzembo. Tant bolobaki vous êtes Kofi dans le sang, dans la tête, c'est ça. Ezaka so oza motu, fo kumisa ye. Te, ezelaka yo na biton. Quand vous dites que vous êtes Kofi dans le sang, dans la tête, c'est ça. Donc c'est que dans la base ozalaki da warrior. Yango moi, album Légende mpe simbi te. Oza déjà un pied dedans, un pied dehors, donc oza maboko bakolo surtout mibale na kati te, c'est ça. Bo Légende esimbi te mpona Bo toloba nini kasi? Bomba bazali na Oui, naoloba bongo parce que vous travaillez, boza na bato, boza même esprit te. Ke pour vie mpe osola bien te. Non, attends, quand tu dis vie aosola bien te, vie eza vie na yo, okende nde mosusu hors média. Eza mosala, eza mosala. Osoli na voix sese, eyokani te, ganga makasi. Na bien, okoganga ta, okoganga ta makasi, mais mbamo oyo okemba moko oyeba mo nzembo afali oyo elakisa mpenza que c'est comme si là-bas on mange pas. Kuna nde siko ndongo oke yo nayebi so tout à l'heure ici, siko nde alonge na quartier na te, yoka ntike bambasi bamona makambo te vraiment na epa Fali na groupe d'accompagnement na bango. Yokanisi baambasi amona makambo te. Ambasi nga na yamba yebisi nga bavoyage ebela bandaki kotikala emso eza nde mo baolingi bafaire mûrir yo, tu ne sais pas. Plus de 15 ans. Ce n'est pas un problème, papa. Ata durabilité ngo emso bazo baotaye yo emso tala baza na bi jeunesse nyonso ekende jeunesse, ata ba Ferre Gola. Est ce que Ferre Gola na maison mère asala pas même 10 ans? Madilu eh, na jeunesse nayebana ye te. Madilu ntango moko mokolo Madilu asali kombo, Madilu amati, Madilu akata ntina bowanda okeyemela présidence asukuna nasilisa te. Oh, mais dans la vie, faut croire avec ton travail. Lui n'a pas le travail. Yo na oyebi so ntongo okendaka ndenge age Madilu eh, les grands ninja eh? Ando traverse asala Afrique centrale, akende bakonzi, bakonzi babe ye oyembela biso balive msu lombo azwa yango te. Lombo asuka ye msuka na Mobutu mpo nayengaki master. Ocomprendre, si tu as, toi, tu as ton travail, eza problème te. Nini ebandi komanke na Kofi so azwi contrat amema orchestre na baki epotolo amemaka asindi? Papa, Quartier Latin, c'est pour Kofi. L'organisation, l'administration, c'est Kofi. Est ce que il fallait ka Omar akende? Bamusicien Quartier Latin, pas Omba, se bandeko ne mosusu bakendaka te akete esapelo. Yango moi na biso seke ezalaki lelo bando lia yango na ccc baoyokana déjà. Et puis na kotala J3 déjà damo apo seke baki na complexe J3. Oui, oh papa, seke baki na complexe, tala, baki na complexe J3. J3 kenda da poto, J3 déjà zonga, seke baki na complexe J3. Continue de travailler. Après 15 ans, ça fait quoi, papa? Quand tu dis connu, tu parles de quel connu? Connu eza soki des euros to soki na 70 ozaka jeune. Ocomprendre sikoyo, oyebisanga e mosusu ntongo ya lembi nde likambo elinga oya, c'est ça. Azalaki ya mosusu kaka pressé. Oyebi bato bawumela, bato basala plus de kowumela na baorchestre biloko omba bazali owumelaki, mozali quand même bien avec le peu là Kofi te donné. Parce que nde mingi mafali okanisi bawario, ye bawario mpe te, yo kati boyambo bapakolo manteka mwana mafuta mbaa moko. Papa. Voilà, Tabita, parle un peu de Kofi Olomide. Tomoni Kofi Olomide na perruque na mutu et tomonaki mpe Fali et na 2022 ataki même modèle. Voilà, toyebi te Kofi Olomide akomi koincarne Fali kati na ye to asepelaki na ndenge Fali asalaki elongi na ye mpe papa ti yango bato mosusu babi azongi bogar, azongi mwa moke. Mais vieux azalaki vie na so daya bogar. Parce que moi, ce que j'aime avec, j'aime chez le vieux, à mokolo, mais vieux fait le sport, il garde bien son corps. Hein. Lorsque alinga pena, vieux pena, pena artiste, pas de senga, comme libende, moi mbangu, moi whisky, moi micro, moi dans le buzz et tout. Il faut savoir que Kofi à la base, est artiste, musicien, attends, en actualité, na buzz. Kofi, il aime qu'on parle de lui, en bien ou en mal. Okay. Oui, il faut comme on les a là toujours sur la toile. Au côté, Kofi fait ça, en bien ou en mal, aza Kofi. Kofi ntango ayaka bilo na otia bapapier na poche, bapapier atiaka nini o, atiaka nini o, Kofi atiaka nini. Les gens allaient encore plus loin pour dire même de bêtises, de conneries, oh, excusez-moi ces termes, oh, atiaka babonne pour femme. Oui, ils s'en foutaient, en bien ou en mal, balobela ye parce que comme on faisait toujours à la toile, à comprendre qu'il y a star. Eh, c'est ça, c'est que le problème asuki Fali pesaka amonaki mpa mutu ti, je crois amonaki mpa Werrason. Mais apparemment ye na Kofi courant elekaka te. Comment Kofi osala? Ndenge bolobi. Ye bawaro nde batumbaka. Wana eza bawarrior robot, bazalaka na nini bamba oyo batalaka. Bao basala promotion ya Stade de Martyr, afali baosala promotion ya bachaîne nyonso Fali ayembi kaka bango wana nde baotumba Kofi. Papa, nyonso wana ba barobot mpo mutu moko toyeba liboso Fali mpena ya Kofi mpena boye vie oyebi ke obanga, ocomprendre, okobanga. Kasi bazalaka. Te, yango na bi te, bazala na bango na mosika. Oyeba liboso obanga entre qu'on se dise un peu la vérité devant la caméra, bozala na problème ndeti nini? Problème eza mpe parce que asali neti suki neti frère na biso wana, asali suki yango ndeti bongo ti. Eza mabe mpe te. Est ce que eza Fally moto afutelaki mbongo basali suki wana? Fally moto afuteli mbongo wana? Biso batielaki, batielaki vieux cadre bacoiffure ebe ese pona aponi kaka wana mali. Fally bamonaki yango mpa mutu ti siko sofi ya salon ese nini? Est ce que moto afute mbongo ya salon wana? Et puis vieux siko biso boga, vieux siko aza mokolo. Siko Fally, ntango Fally siko, ntango akoma loka vieux so asali suki, akoma loka vieux, vieux pena vieux, vieux sa boga. Et puis n'oubliez pas que vieux asali yango kaka mosusu clip alinga asala bondo osimba kaka bongo. Il faut pas oublier qu'il y a de ces clips qui va avec l'accoutrement, hein, bafigurant, hein. Non, peut-être que c'était pas aussi son choix. Le manager ou le réalisateur a dit: il faut eke boye. Aza artiste, atiki kaka basala ne oyo alingi, parce que c'était même pas le choix de Kofi asuki wana. Sikoyo problème eza nini? Non, problème eza vraiment te, mais namona idéologie ya Kofi, c'est comme si na mwana na ye Fally na de père. Fally pa ye so embrouillé biso, ate biso vernis ya noir na manzaka. Kofi ali biso, ateli biso suki. Ah, ocomprendre sikoyo ke, ocomprendre sikoyo ke tel fils, tel père. Akopake fils na biso alingaka buzz. Fally alataki déjà abi abi oh, abi oh, papa buzz, abi oh, afandi na alobi: mais nga papa ya biso alingaka buzz, alati ne veste na ye bien. Bi eloko nini okosala pour que ça puisse faire parler les gens? Botianga vernis noir à rejoindre Kofi. Pourquoi quand Fally fait le buzz, bon, bah, que Fally a rejoindre papa? Bon, parce que c'est Kofi qui a commencé le buzz dans Kinshasa. Oh. Fally banda ba Kofi banda ba buzz, il touche les femmes en bien, en mal, hein. Asimba ba, c'est pas même si ba yoka ina bango. Donc, yebisanga siko. Vernis noir a Fally, pour yo étant que une femme elobelaki? Moi, je fais la liste dans la chaîne. En tout cas, j'ai pas compris ce message, hein. J'ai pas compris ce message. Fallait pas les carats, ma chaîne, pas papi, papi Mbo, Maouche et Nati Lokole. Jour un plateau. C'était quoi la communication déjà? Jimmy Boembe. C'était quoi la communication de Fally? Vernis noir. Noir aux couleur à tristesse. Je sais que le vernis, c'est pour les femmes. Vernis parce que moi, manzaka, hein. Très souvent, je plaque. En tout cas, balobaka eloko nyonso te ezala la communication, hein? Eloko nyonso ya communication. So moto atie mouchoir de tête peut-être boye, ah, oh, ah, soki na esali te yango atie boye parce qu'il fallait vernis ya noir. En tout cas, likambo wana esili nano te, tokorata, mais il faut aya koexpliquer biso c'était quoi la communication. Un peu codé, tu comprendre. En tout cas, il faut expliquer biso. Donc voilà, moi, en tout cas, moi particulièrement, na comprendre la communication te oyo alingi faire passer biso. Neloko nyonso tu bayelaka bato communication, surtout ke ye aza éducateur en masse, parce que ayolakisa biso niseke bagarçon na biso batia vernis, papa na biso batia vernis, seke bavernis emata na Kisasa oyo. Non, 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 message ya Fally, message ya Fally ezalaki rien que ya koloba bapapa ou bagarçon baza maltraité na po te pa basi, raison pour laquelle ya te vernis wana noir. Ezalaki juste apesaki message par rapport ya maltraitance oyo basi baza komaltraité mibali na Europe. Ah non, c'est une façon pour lui, il y a que défendre les femmes violées, les femmes maltraitées. Non, les hommes. Les, les hommes. Hommes. Ah, d'accord. Basi oyo bamaltraitaka mibali. Eh. Ouais. Mais on sait ça, c'est le contraire. Soit toi, pas sur 100%. C'est beaucoup plus les hommes qui font mal aux femmes. En Afrique. Et non en non, Europe. Papa. En Europe, en Amérique, ils ont le contraire. Bon, il y a un bongo. Et biso kotana mama biso baluba, bapapa babotisa na baboti na banani basala bote obala atikaka mobali. Papa, nous, nous sommes de Bantou, hein. Le vernis bakasa ina, c'est un truc de femme. C'est vraiment un truc de femme. Donc andi Fally ayembelaka, ayembelaka biso bana mboka, ayembelaka bato nyonso na monde. D'abord ici, d'abord ici, d'abord papa. Eh, awa nanu famille ezala awa, structure no ezalaka awa. Fally Ipupa Foundation ezalaka awa, ici d'abord, awa nanu. Aza na bami na Amérique, aza na bami na Europe, aza na bami na Asie, aza camarade de Macron. La charité bien ordre, la charité. Opesa mpe message pour Macron comprendre. Charité nanu. Ah, charité, non, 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 attends, ezaka kosala okoloba ngo verbalement, tu peux aussi parler, papa. Aoka mpe oloba. Oyebi te na bastyle na bageste epesa mpe message. Naboyi na nga te, parce que na niveau Fally, omoni teke yo nde oyebisi nga, mais toza mwa, hein, tozwi mwa contradiction. Mpo anika te, fa asala ata conférence de presse, ata lokola mpe aza mi ya Macron nde olobi, asenga ata Élysée, asenga ata mwa salle moko kuna, alobi likambo yango, baoyoka ye. Po biso sikoyo tozwi yango na mwa terme, tobiki eza ya basi, tala boye, tala boye, tu vois un peu embrayer biso. Merci beaucoup, Tabita. Tobeta mwa lisolo moke mpona dynastie Ferre Gola oyo abengaki bandeko na ye. Hélas, projet yango, c'est comme si ezokende na kokufa, parce que bandeko na ye oyo bazalaki na kati, esimbi te par rapport à lisolo oyo. Bamisusu daa na mosika bakomi contre yango. Oyo namonaki JDT, c'était prévu ata chat na ye aye nango, bayebisi no da baclôturer na chat na retard. Et directement namoni mama JDT aleki na média en disant que aza na posa asala featuring na Fally Ipupa. Abi feat yango ezala meilleur featuring oyo ekoleka ata Wekop oyo Papa Wemba bayimba na Koffi Olomide. Je vais parler pour la dynastie, hein, ya Ferre Gola. Congolais aka motema mabe nde na ndoloba. So osala likambo, omoi tosala émission, so toa même esprit te, ekozwa te. Faut tozala même esprit. C'est Ferre qui avait pensé à ses frères. Ses frères bazongiseleka ascenseur te. Naoka kutu ma fallait kutu, fallait pas kutu abenga ta bango, mpo likambo ya dynastie oyo, yango nde eswanisi Ferre ebele. Omoni, ecréer baproblème, eswanisi Ferre, akosa biso. Tomoni na bile ekoloba mamba te, ebele ebele elobami. Donc na sûr te, moi esika aza aregretta bi. Si je savais, je pensais c'était mes frères, alors que ils étaient devenus des frères de loin, non des frères de sang. Mpena boye mpena bomoni baninga nga likemba, tosanga, tosala elo na biso. Oui, ka nde Ferre ntango abengai bino na sa mesa, ate bebe okeka na sa mesa boye na média. Mpo na nini Ferre mpo alobangaki te na média? Kokanga naza na mutu boye te, parce que na média kolobango abriefer biso, mais ndenge koma ya bakati akende na sa mesa. Mais ils ont pas fait mamloko ba grand garçon JDT. Oui, soki osala no yango, eza mpe no projet. Fally mpe azala ne mutu te. Fally circule avec les warriors, bawarrior bafaire tourner, bawarrior sabi toboyi na so JDT. Soki osuka wapi? Po eza nanu conclu te, obandi na koganga, ozwi no papa to. Non, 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 JDT, savoir, c'est bon. Nolobela savoir te, tolobela o ekoleka Wake Up. Oui, Wake Up etika bar très oso mpe eleki Wake Up, eza mabe te. Seulement que est ce que bokomi déjà na conclusion? Est ce que fallait accepter? Oui, non, ça non, telle date, oui. Boko fallait oki po faucher telle date, babinga ake nanga France pa Macron, parce que osuka wapi? Mais yo ozwi no niama yango te, tomate da yango oyo, supu yango niama ozwi te. Tokoloba kala alinga nyongisa Ferre Gola. So mpe alinga nyongisa Ferre Gola nde olobi wana. Alisi ko atia lokola Fally pression. Fally mpe mosusu nandimi te, Fally mpasa pression mpo ye alobi bo Fally mpe nasala na ye. Fally na structure e mosusu date kebo oyo afanda na studio pamba, Fally mpe aye te. Azwaka chana, alingi atia na dynastie, baboyi akota yango, ayaki retard, yango ayaki ebeta yango featuring. Nde buzoba, nde buzoba. Nde buzoba bo eske Ferre ayokaki? Zelaka na ye biso mona mamba boye nde bolinga producteur ya minene, bamesa na minene baya mamba mikianga entre bino, bokoka togérer yango te. Po mesa ngo okoyeba neti likambo oyo ekomeli, peut-être ekomeli vie na biso Quadra mpo na album Légende. Omoni l'album a été piraté, donc tout cela, c'est que c'est vie faut ya pena média ndo kenda producteur yo boye, yo boye. Omoni, comme vous êtes des grands garçons, bosama minene, bamaison minene mpe ezomona bino, bamaison production minene ezomona bino, mamike, vous n'arrivez même pas à gérer. Ezi kutu ye ye Jacki aza moto akanda ere oyo ya bitumba, ye azala karateka. Toboyi na so baproblème ere. Abenga bango nyonso bapeti na ya moko. Toboyi te mpe azala likolo nanga, aza su moto ya bitumba, alata ceinture soki jaune, soki mpe Nzambe. Voilà, Tabita, toza koavance, tokomi na biso vraiment kochite par rapport à entretien moko ya lelo le 24 mai, même jour concert ya Ferre Gola, même jour concert mpe ya Mignon Abraham. Nayebi te scène yango, Mignon Abraham oyo ya BCBG oyo lakomosa carré. Na BCBG te, na préfère ata Jidol, na préfère Jidol, parce que Jidol azala respect, azongaka nga namona BCBG. Lelo maîtrise yango bien. Ye lobaka Mignon Abraham, Mignon Abraham. Bon, Mignon Abraham, Mignon Abraham e ozala lokola Fally nde bazali na sele yo. Kaka nde olobi ye, na préfère tata sele oyo nde ozala pena linzanza. Na préfère, na préfère ta po sele oyo tozalaki ata kibandal kibandal, parce que Mignon mpongo azala mwa commune ala bumbu Cynthia Mbuma bi. Moi limete. Moi limete ye mpena eko yo fa sele oyo kuta esala ata boye mpena eza eloko te. Donc eza, donc Ya tolobela ku te. Ana ba famille oyo bayokaka ye, ana mwasi na ana bana. Asa bongo betaka lopangu na bango, asa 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 soki pe babengaka nini? Eloko karaoke. Abesi kaka famille na ye karaoke, mignon bombe chante pour sa famille, c'est tout. Ba date ezalaki ebele, poni aka le 24 po ani. Ye pe ameka ameka mwa nzoto. Eh. C'est Léo Koutou. C'est Léo Koutou. Les grands Mayas, viens là, je te salue. Voilà, et puis eh, eh, Félix Wazekwa obeta Martyr. Mais avant yango, bosala single moko na Maestro Frabo. Titre yango eza TikTok. Babeta bango mibale featuring. Babi yango nde maman na style. Opira kuna yoki yango no bien te. Ta, omoni opira wana. Je vous jure okanika parce que vieux quoi dans ça. Opira eyokani ka opira eyokani parce que vieux Quadra aza atiaki Quadra na kati. Te non non nzambe na opira mpona vieux Quadra na na, na vieux na biso eh. Ah. Sikoyo soki na TikTok yango bango bale ba danser. Maestro abina makasi vieux na biso monstre abina somo mwasi ezalaka ezalaka rythmique nzembo mpe nzambe musique mpena. Et puis maestro aza invité spécial na ye na stade de Martyr. Totalaka, mais mpona sikoyo nayebi ka le 24 nde le 24 juin toza na Ferre Gola. Mais wana mpenza baréfléchir non bien, eh, baréfléchir bien. À ce moment maestro aza mwa ya okita mwa mokie, amatisa travail mpo aya stade, parce que stade eza eya grand libulu, voilà. Alors que générique eza bien, générique eza bien, mais c'est comme si promo kaka na ndo balikambo ya temps so temps na ota to forcer epesa te. Maestro ero, tout le monde le sait que ana baisse avant o franchir ke bo oyo asala répétition loka Héritier Watanabe po eloka examen osali Martyr eraté, olingi obandela na obeta yango so eloko mwana asala examen ozwi te, orépéché, osala examen. Maestro avant ya grand libulu, oui, bakangaki mutu porte te, mbongo na oyo ozwa espace bien sûr mpo oza Congolais, mais matisa su travail, tozonga ndenge ya mado ntango oya, parce que tongo ntango abeta ya mado soit tia mwa Martyr elingo aza plein. Oui, amatisa travail et puis Martyr epesamela mosusu te, problème te. Mais sikoyo mpena travail ya na se, alors que générique eza kitoko. Sikoyo promo, je sais pas moi eloko nini esimba te maestro. Voilà, merci beaucoup Tabita, tokomi vraiment na suka. Nasepeli makasi mpo tosoli malamu. Naza na mposa bato batenir biso rigueur te. Baquestion ezalaki yanga, baréponse na yo. Napesi yo liloba ya suka et puis salutation na bato bakolanda mpo na lelo, mpo na lelo. Merci à tout le monde qui nous ont suivis de près, de loin. Merci à Montréal qui est derrière la caméra, le nom. Merci à mon gentil monsieur mignon là. Donne-moi ton nom, tonton. Non, lui, Denis Merveille, c'est bon. Lui là qui me regarde. Donne-moi ton nom. Josué la légende. Beaucoup plus pour moi, en tout cas, na ye, hein. Pour nga, na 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 kota na kati. Pour nga, na sala ndeti yo, parce que na mona so bina eh, et ça langa vraiment bien te. Soutenons nos artistes. Mon héros, vieux Quadra vraiment na pour sa soutien en vrai. Oui, on m'a fait 15 ans, c'est pas peu. Omba avait vraiment le visage de du quartier latin. So monye bo nani vieux Quadra. En tout cas, vieux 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 ça boga. Vieux ça ba là ba mallette, mais vieux suit. Pour Omba, c'était vraiment un fils. Omba aussi là où il est parti, je suis sûr que le quartier latin manquait. Nani Cindy le cœur puis l'honorable manquait, mais c'est moi un sage. Ebele mpe bakenda, hein, tomona bakademi esalama, il fallait mpe bakuta kenda basam tutu bakenda, hein, donc vieux kutu vieux ada nyama oda azoka azoki nde abi o ndaza abi o nazoki susu. Donc moi pansement moko moke, ça va aller. Omba mpe ezala no bien place, ozala na mutu moko mpe kitoko oya ko koremplace okutu olonga olonga kitoko propre. Donc ezala no kaka tranquille. Tolinga baartiste na biso. Omoni lelo so vieux Quadra aza te, omba oya mbangu. Ngai nasalaki 15 ans na quartier latin, siko awa olongwe protéger Kofi Olomide. Moto tobengi légende, légende na légende na toyeba yango te, parce que aza en vie. Aujourd'hui soki Kofi Olomide akufi, tocomprendre niveau ya légende. Donc ntango aza na envie, toprotéger, tobomba ye, tobomba bavaleur na biso, bamaître Gims, baFally mpo baFerre Gola, bamignon Abraham wana mpe tobomba bango mpe kaka. Merci à tout le monde, merci à la famille Mosengo, la famille Monda. Merci à toi, merci à tout le monde en tout cas qui nous ont suivis. Vos suggestions, vos remarques, c'est toujours la bienvenue. Donc voilà, merci beaucoup. Un grand merci na bandeko tout bokozwa occasion ya kolanda entretien kitoko ya Sifo. Nazalaki mpona kosalela bino mosala na mpona kosalela bino. Ya ngoyo. Merci aussi na ma concert oyo acceptaki invitation na ngai. Ba question ezalaki ya nga, ba réponse ya ye. Botenir biso rigueur te, toza bana papa moko, mama moko. Place tobeti bino libaku, toza bato, monoko ebetaka libaku. Ah, joyeux anniversaire à Cynthia Mbombo. Joyeux anniversaire à Cynthia Mbombo, aza na nsima caméra. Ma concert oyo tozala ne vraiment mwa mingi quoi, masanga tozala ne bakota Ibra na Lemba. Voilà, bato tu bolingaka Zere Sifo, naza tokutana la prochaine. Merci, bye. De Banza London TV.